Bo ba héritier wana ba ferre wana bango nyonso tu wana mulaya Lacoste wana bango tututu wana nde omonaka wana. Bona yebi te baza na niveau le roi de la forêt te. Gardez silence et moi votre Dieu je combattrai pour vous. Tango yo ozolinga ofinga le roi de la forêt, le roi de la forêt toujours au silence. Aotala que tu es le fruit de tes entrailles, ayi l'autre akozwa ata fina pra. Oyo bango balobaka esalaka mpasi te mpo ani oyo Sankara alobi ndenge esali mpasi. Ayi mulayi de fois il aidait en ce qui concerne lumière. Nde le roi de la forêt azwa bango afula bango nyonso tout bamosusu baye minoko minene mwa ngiringira abonga lelo mpo akoma mpe monoko. Opekisa makambo ba king na ba king na ba king. Yo ndo yo bando benga Wera le roi de la forêt nini? Le bo benga Wera le roi de la forêt, fallait aza na mwana mwana classe makasi. Nalingi nanga mot de passe mpona banda ko naviguer. Voilà, amis internautes, bonjour, bonsoir. Très heureux, chers internautes, de vous avoir encore trop. Voilà, amis internautes, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre votre émission Micro Libre avec la vôtre Jemima Ibé, les gros bébés de la presse congolaise. Bolobek nanga que Jemima Tolinga MOP Nature, au sein émission tout le monde la rappelle des Congo la biso, Kinshasa la biso, yango na sepeli lelo to sa émission moko za la debout, mais bon mot la ndenge paysage ya mboka na yo tika kala ezali. Voilà, je dis merci d'abord à Junior Pidi qui est derrière cette caméra. Merci à maman GH, la maman de cœur, la maman de tous les enfants, mon boss Edo Amani, les boss de EHP Media et aussi mon cordon Ekibumba. Et surtout, big salutations à JB Koumaluta, le vrai pétrolier de Dallas, et aussi à My Daddy. Voilà, de gros gros bisous de là où tu me suis. Je suis avec Cédico International, le porte-parole compétent, valable, la bouche autorisée de Werrason, Igwe de la forêt. Ba question na binote. Dans tout na ba réponse à ce qu'il y a Cédico International. International, bonjour. Bonjour, Jemima. Bonne santé. Carré gros bébé d'ailleurs. Santé bien. Ouais, ça va. Voilà. Donc Cédico, bonne santé à maison mère, Makamuntu, c'est bon. Et ara bien des gars, yoza bien boy bani. Et ara bien des yoza bien boy. Voilà, et moi là-bas, tu vois. Bien, ba jolibilité, mon la lande pe wenge maison mère réelle. Et moi là ba ba internaute basé na EHP. En tout cas, je suis là, sauf que Mtsunabino a Kimaginga, a Zongelinga lelo bon. Nde na yambaka na nga respect ya presse na pesaka bango na yambi ye susu. Ah, wana makambo okoloba la caméra. Na kimaki yo. Ah, il fallait toloba ngo ouais. La privée. Ah, bolimbisi. Voilà donc c'est du coup le to solano étant donné que la bouche autorisée, il y a Werrason Hugues de la forêt, to mais un peu continuer ma question par rapport à nyonso tout là. ADT Yanki Pui atika biso absence na ye ezalaki énorme, mais poste wana ya ADT donc poste ne wana j'aurais appris que yo nem tokome ko occuper poste wana. Est-ce c'est vrai? Au fait, bato ba comprenera te. Moi je vais dire une chose. Mam to solo lagi na président dimanche yango on a parlé na résidence royale. ADT, cela veut dire adjoint directeur technique. Donc, mutu oyo azalaki wana oyo aza DT eza Eva. Eva aza na poste na ye ti lelo, donc son, câble, micro, instrument. Donc Eva directeur technique. Batu baye ko comprendre bo fait. Kombo ya ADT ezwi ampleur parce que le roi de la forêt ndenge ayebaka kaka ko multiplier mutu na ba qualité ba fonction na ye. ADT azwaki part ya côté promotion, communication lokola ya Wera na oyo eza ba réseaux sociaux, ba chaînes étrangères, tout ça. Et voilà, il a été aussi innovateur, a créé GK direct live les cara. Donc voilà place bato bamoni Yankee abimi. Mais en ce qui concernait Yankee, réseaux sociaux, promotion, tout ça, tout ça, là maintenant, c'est à Sediko qui revient à qui ces droits-là. Mais en ce qui concerne la direction technique, Eva qui est là, qui est en train de continuer à les gérer, ndenge abandaki kogérer yango depuis kala. Voilà, donc c'est que yo olongoli rumeur wana keza nango bongo te, yo ozo kooccuper. Te, Yaki Mpuyi elakisi adjoint directeur technique. Te, siko poste wana ya adjoint directeur technique, yo ozo kooccuper yango te. Adjoint directeur technique ya makambo mosusu. Ngai na récupéré tout ce que ADT faisait en ce qui concerne l'image et la communication de Werrason à l'étranger, na ba réseaux sociaux, na ba chaîne étrangère. Donc place pena na fandi yango wana. Mais à l'étranger, yo tisco ozaka na Congo ndeni, faut ok oza pe kuna posala yango bien. Mais Yanki ti akenda bandaki yango na Congo ti. Bon, résiste, ok, Yanki l'air ayaki na poto, il faisait que ressources ici parce que le roi de la forêt passera batant ne wapi. Towelaka makambo yango bapoto te, kovoyage banini banini. Oui, c'est bien bon, aller visiter, voir, kofuta nyongo miso. Sankara alobi so okufi oke mikili te, eloko osala lisumu, ocomprendre. Mais sikoyo babiloko wana nyonso tu, mutu oyo aza sur na ye aobanga ata neti nga ata bolamusi nga pa okosala interview sikoyo na Macron, non, ça yango directement eza eloko elekelanga te. C'est mon boulot, c'est mon taf, tu vois. Interview yango ndeni? Macron aza président, yo ozali moto ani? Mais non, bien, quand je suis de la presse, toi tu te limites ici la fidèle internaute. Ah mais non, pourquoi pas? Je pourrais avoir aussi demain, après demain, ceux na mikili ko perfectionner boulot yango na RTBFP, na yambi un président de la République étrangère. Ok, voilà donc, voilà donc, vous comprendre, c'est de quoi répondre que non, non, aza na ye, te non, tout ce que ADT abandaki kosala, ya récupérant kaka sur le plan international, national, nyonso tout azosala yango. Big salutation à Willy Mata, mokonzi ya Espagne, motema ya Konde, et aussi bon séjour à Kinshasa à Yves Disquared, hein, André de Suède, maintenant à Kinshasa, motema ya Jordan Musindu. Voilà. C'est du quoi international. Lelo boye. Lelo na ndeni. Makambo nyo oloba nanga na micro na ngai. Voilà, na opesa yango te po. Voilà. Comprenez que ça, si je suis avec Sedi, comment ambiance ezala nango, hein? Boloba nanga, ah, bilombo de boyoka bien la plateau, mo ba ambiance ezala bongo. C'est du quoi international. Si aujourd'hui Werrason élu député national ou alors provincial, parce qu'il a postulé tous les deux côtés. Tous les deux côtés au Et tous les deux côtés. Tout n'a pas question. Tous les deux. Et on dirait Zwaki, hein, voilà. Ce qui le lot boé. Eh donc ba poste. Ah. Buena suma mbobeta. Donc ya lokwa yo zo viser loin te po bwaka kaka baswede na banani. Ah, biso tozwa déjà. Basi yo bwaka mabanga. Oh, bone ebandeli ebandeli boye ata yo moko. Mais eza émission na nga te, Sedi. Ya makambo na yo yango wana neti part na biso, tozwa na biso déjà. Donc continue question. Voilà donc, sikoyo ndenge olobi ke bozwi, mpo na ngai nayebi ke nanu kutu bavote te, mais bino boyada na foi, boya na foi, c'est que bokotela na mamba, boyeba eda mama nde eza si ya genre mwa tricage te, bosi botricage. Nzambe sikoyo otina ne yaka nini? Te, molili te, tricage déjà bosi bobetango bien. Na nini yango? Biso tokomi Corneille Nanga, tokomi seni. Voilà, question ne oya pena bien mpona place wana oyo motu mwa atuni yanga parti ya poto. Voilà, c'est ça pas un problème. Si aujourd'hui ndenge aza boye, olobi akomi da député, mais moi je dis que soki bavote ye, bato baza kose poser par rapport à venir ya Maison Mère, Werrason akotika musique ou alors bacombiner tous les deux? Bana répondre na baquestion wana trop. Émission na nga te. Ah, ngai Mireille Vemba, la dulcinée de Paris, banda obwaka fa so olali etali yo. Pierrot Mba, les garçons suisse oyo olobaka batika les rois de la forêt vivre. Maison Mère ekufaka jamais, po députation, bafondation, makambo wana tout euti na Wenge Maison Mère, vous comprenez? Donc la musique continuera, on continuera à chercher à donner de la bonne musique comme on l'a toujours fait. Et voilà. Et puis côté wana pe, on saura comment gérer pour nous changer moi ba donner mususu soda bika ata ndeti soda na tenir olemba, c'est pas bien, il voit qu'il a faim. Donc Babiloko wana tu, il faut éviter. Donc voilà. Mais babi peut-être mpona bozwi deya dauphin, Werrason aza deya na dauphin na ye oyo soki lelo boye dauphin azali. Makambo ya dauphin te. Biso eza makambo, le roi de la forêt reste le président ya Wenge Musique ya Maison Mère, Kakol chef d'état major suivi na badisciplinaire na bacombattant, fin. Ntango baobenga dauphin Nicodème wana, eza nka nde bato batumola koyebi eza mpena bongo ki aza bongo. Ah bon, slogan, soki moto acréé slogan, c'est pas un problème. Et puis il se bat bien, abundaka ne bien mwana bato. Sikoyo bolingi nini? Wera reste président de Wenge Musique ya Maison Mère, ata komaki nani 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 nani, c'est lui le président. E ndeti ngai na ndozwaka bainjonction na ye, nakozwa injonction ya moto mosusu te. Ata soki alelo bakomi député? D'ailleurs so akomi député, ngai nde mona osimba saki. Sikoyo yo olingi nazwa bainjonction epa na Koma lolendo trop remarqué, koma moi très hautain, parce que nasola pe na bato na mino. Ah non, c'est quoi, komaka malgré komaka bo. Ah donc nakoma Koma moi lolendo, koma orgueil. Moi orgueil, moi lolendo par rapport à ni? Par rapport po koma kosola pena boye face à face na Igwe de la Forêt. Bon, mabe? Mais mabe parce que bato ozolese bato mosusu soki donc Ezolese bato mosusu parce que soki nakoti nakumisi Nicodème, c'est un problème. Soki nakoti nakumisi Jenny to Wangila to Café Um, c'est un problème. Soki nakumisi lelo Jamaïque, c'est un problème. Soki nakumisi lelo Sankara de Kunta Wewa, c'est un problème. To Bienvenu Tenta te. Soki namoni ninja, nabelaka makofi ya ninja sika te na moto. Donc yo so oza maître na sécurité, foka pasi, mais non. Voilà, donc merci beaucoup, boza branché na EHP tosola na Sediko. Yo la komona yanga pene ye moba, omoni Sediko na ngwende na ye, peut-être na ye RTNC wana awapesa ndinga, yo esalako plaisir te? Esalanga plaisir mpo bando komoke soki okomoke na RTNC, bachaîne mosusu otala yango te, ka RTNC mpo na yo suka ezalaka RTNC. Na comprendre kobetisa tune par rapport à émission na dimanche na okota. Voilà, vraiment, c'est du côté sola, c'est entre nous. Oyo tosola siko, c'est entre nous. C'est entre nous te posé entre nous, tokata micro la caméra. Tosola siko entre nous. C'est du coup yo ozwaka ton sola na Werrason phénomène, Igwe de la Forêt. Oza moto oyebi musique, oyebi Wenge. Question na otuna yango eza par rapport ya mutu na yo Sankara de Kuta alekaki na émission. Alors na émission asalaki, esali na obenga buzz te, bamosusu basepelaki nango, mosusu basepelaki nango te, par rapport ya makambo oyo alobaki mpo na Didier Lacoste Mpangi Maïfoudre. Sankara de Kuta alobi ke na temps oyo bango bandako e bazalaka bango tu ba baFerre, ba JDT, babindombe, bango tu wana, ntango nyonso bazalaka, Didier Lacoste azalaka wana juste kaka mpona asimbela bango pa projecteur. So baosala, baobeta concert ou bien mwa répétition mo molili, ye asiba no osimba projecteur. Alors esali ke monde entier oyo balingaka mpe Lacoste, balingaka mpe Maison. Ah, comment Sankara kooloba mabongo? Yo etanke moto oyebi histoire, est ce que eza vrai? So makambo oyo bango balobaka esalaka mpasi te. Mpo ani oyo Sankara alobi ndenge esali mpasi esani ayi molai, des fois il aide en ce qui concerne lumière, eza problème te. Eza mpe kaka na cadre ya travail, ozo aide mouvement. Bo boyebi te ke ye moto ayaki molai koleka mabato nyonso. Heureusement otuwera asunga mpo molai ya nzoto mike, sete mabe ya kosakana te. Nde le roi de la forêt azwa bango, afula bango nyonso atu bamosusu baye minoko minene, mwa ngiringira abonga lelo mpa koma mpe monoko e wana mosusu nde temake mabe eleki, ingratitude eleki. Donc santé ezoyaka te malgré to effort nyonso tosala. Donc voilà, bo eza eloko ya pasi, eloko ya pasi te. Mais so osimbi projecteur na tourne moko boki, osimbi mwa projecteur 2 3 ndule, eza mabe te. Misu mpe abetaki. Bamoni kwa bodénigre ye, bomoni ye que non. Ye ndeni, ye aza nani? Ayaki nao ndeni? Ah, ye aza nani? Bo Lacoste aza nani? Lacoste eloko te. Aza leader minso, azoforme, aza ya baministre na ye. Neti nga sikoyo naza boye, naobeta masolo le roi de la forêt, toi tu peux pas me parler de ça. Parce que mutu na bino, moto alekaka alobaki mutu na le fou du roi. Yo mo obengi deya le fou du roi. Sikoyo so aleki alobi, yokanisi sikoyo na ye na Lacoste. Nga na okotela nde nakotela Sankara. Lacoste nakende wa, nayebi ye te, nayebi ye te na ndenge te, nayebi ye, nayebi ye nde te na paramètre na ngai. Nga nakobule kutu nakobeta masolo na ye te. Oyo mpe oyo okoti oyo boye, ye mpe yo okoti okuta ye te. Nga mpe nakobeta masolo na ngai. Ye mpe aye na temps na ya ndo asimba baprojecteur na ndula ya Angola, asimba deux projecteurs na ndula ya Angola. Sankara kosi te, il était témoin mpo Sankara azalaki wana te. Voilà, donc j'aime Sediko alinga le vérité, moi dans le bango posé, donc rien à dire, rien à commenter. Alors Fani mwa atunga question, alobi naye te soki okota internet te, naye te soki okotaka net te, soki okoti net mpena mikolo ata mwa 2 jours oyo eya na mwa interview moko boye Werrason asalaki. Alors fani mwa atunga nanga Jemima, siko to comprendre te, Werrason akoma le député de national, mais pourquoi soki asali bainterview abetaka babiloko moko bo oyo alingaka elobisa mokili, ou bien alingaka ezalaka nini? Na ntango moko kala alobaka o cultivons la haine, tomoni te moko alobi nous allons combattre la démocratie. Eloko moko elekaki tout récemment, ah, dans 2 jours, akomi alobi en l'Amérique on parle l'Amérique, ça fait débat. Alors selon yo, par rapport bango nyonso balobelaka baWerrason m su makambo ndenge mosu aloba bongo, aza vraiment digne te ya kozala député national? Yango nasonga bi question na ozongela yango heure moko. Mpo na yo, jugement no par rapport na juge te, na Cour suprême te. Tilobaka vérité. Nalobi naza juge te, naza Cour suprême te. De 1, yo moko olobi nini? Elingaka nini kolobisa mokili? Kosani? Question te, alingaka alobisa mokili, ezalaka mpena erreur ya solo ou bien moko asala yango na nko? Donc balingi bacomprendre Wera, bacomprendre. Bomo eteke bolobi soki bolingi oloba ndeni so interview yango ezangisa bino mambo oloba, il faut boloba Wenge Maison Mère buzz bo nyonso alobi bien. Namoni bavideo batindeli tindeli nga, nyonso alobi bien wana, eloko ya kolamusa bino te mpo bozwa ntango kolandela combattre la haine. Kutu nao tosalaki na biso combattre la démocratie na u tosalaki interview te, bino moko bolati Wera, bachar de combat na nzoto, banini, tout ça. Asalaki interview lere, tosali interview, tomoni ke bolandeli te, tobeti bino sans flash. Peut-être mosu ayebaka ne mpe te, oleki ezalaka erreur. C'est un gradué, attention. Biloko Wera nango so otanga te, ozala nango te. Les études que les enfants de Wera sont en train de faire et continuent à faire, si tu n'es pas un parent qui maîtrise l'éducation, le school, les students, osala yango te, opesa bana opportunité wana te. Ntongo papa komi mpe nafutaka ba 50 000, ba 100 000 ya minerval mpo bana bazwa bagage intellectuel. Donc ayebi ntongo balobaka, bomona yango bablague mpo mboka yango, bomona yango baje. Bokende na INC, botuna palmarès, bomona ya Noel Ngiama Makanda eza bo botyaka tembe po bokotuna, bobangaka. Bana babanga. Toyebi te mpo bwa makasi kaka yoyo raconte bato babavure, koyo raconte bato. Pas de bavure, parce que emonani na télévision, Sediko eleki na média. Yo olinga eleka wapi? Na radio? Radio? Moi, je sais pas. Po eleka nao na radio. Oyo batindeli nga à l'Amérique on parle l'Amérique, ata yo moko wana mpenza eza kaka buzz, eza kaka ke non, alobisa mokili mpe eza mpena erreur. Yo moni yango nde bato bajuge, me biso moko toyebi. Tala, omoni lelo ndeko na biso moko bauti komutakalize awa, aza yango relax, normal, ecréer besti mpe leki. Il faut être un stratège, il faut être un bouliste. Voilà, vous comprendre par rapport à Nango, c'est dit qu'on n'a pas voulu trop parler sur ça. Pas boy na comme oh, pas ba mission ba tala rango pe. Moi oh, tu avais mal parlé, tu avais mal dit. Non, donc moi je parle pas mal parce que mon leader, quand je parle, mon leader est tranquille. Vous comprenez? Nga mpe na ntango nalobaka, leader na nga alaka tranquille, calme, po ayebi ke mutu ti azoloba, c'est ngai eyaka nde polele te, vérité, vérité. Voilà, c'est du côté totikaka na deux questions mpona eseko nozwa temps mingi te mpo ozala makambo ebele osala. Concert oyo ya Werrason ya réconciliation na bacombattant, ngai nayebaki eza année oyo, mbamo ekomi janvier. Est ce que bozobanga te ke ezala même cas par rapport ya ndenge Fally mpe ayebaki ke ndenge ake na Canada bongo bakobeta, mais esali ke baincompréhension, bacombattant, tout ça lisusu ebabimi kuna na Canada, incompréhension bala police, concert ebetami te? Bobanga te ke janvier yango epusana sous mars, epusana avril? Bobanga te? Dicap la Merveille, trois fois sele, mais Fally aza Wera te. Boyo otya Fally na Wera, Fally aza Wera te. Fally aza Fally, Wera aza Wera. Yo ozwa Wera ngo na ye. Wera le roi de la forêt, Fally de king. Ba king na roi ezaka ba roi. Boni buzo ba boyeko. Yo ngo bando yebisa nga ba Fally ba king ba ni boni ba je boyeko. Mais Fally de king. Te tika Fally azala ne na ba 3 fois sele na ye ndenge azalaka na ye. Boyo yela mambo ya Fally bando ya na ba 12 ba wera. Boni ba fantie boye. Obotami lelo. Ngai na peso âge na nga. Po toyebi pe te bana mukongo to mungala. Nani? Yo. Yo. Mukongo to mungala. Ode bikolo wana epesaka age te bochangeaka te nkongo na mongala eh. tozoyebana mpe te wana na ride te litame ya liste ozomona donc okomparaka makambo wana te. Biso toa Wenge Musica Maison Mère, il s'agit du roi de la forêt. Concert ebakisami mpo tozwi batourne mosusu sikoyo batourne wana esalaka soki tobeti toza contraint tozonga et tellement que le même producteur oyo azomema biso Zenith aza mpe na baproduction mosusu na batemps ya badisponibilité ya basalle yango esali tobeta yango kamba mwa année prochaine tokende na poto ya ba 6 mois tokende topesa sikoyo ligne tofungola makambo. Le linge sale se lave en famille nabi eh makambo nyonso toyebi ya miziki ya mbogo na banda yango. Yo nde oyebi. Boma nde mitu makasi eza simple répondre kaka Wera ti ebomo. Nga na répondre Wera po mpo na obanga nde. Yo wana olata. Te nga na obanga oloba Wera obe ndeni. Ah, mais oyebi ke ye moto asala makambo nyonso. Po JB moto ayeba ba nga na fungola nga nde na fungola. Kuna kenda moto takela. Sikoyo tomokende na biso nde discussion moko tofai na terrasse totika. Donc okompara Fally na Wera te wana de un tchan na mutu na yo. Oyoki? Wana ozo imposer ngo bi ondimisa na ma. Na imposer yo po mambo ozoloba soki ba imposer yo te osala yango kaka ba erreur ti jour mosusu bakobeto place moko bocomprendre te. Oimposer nga ngo na émission nanga Sediko ta omiso tosali nga na émission heure nyonso tu bato balaka eh, balobaka bokendaka mwa likolo yo na Sediko tozala mwa se te tozala mwa se Sediko tozala mwa se Fally Ipupa de king Werrason le roi de la forêt eza bakombo te e mosusu bandemo te ntango ofungoli bassin nde tomoni boye yango mutu makasi bongo omwa olingaka obimisa bato bapema oh, boni boye ko yo ozosala sante tika bato basala sante kolobisa mibeye te ko oh. bazopekisa makambo baking na baking na baking yo ando yo bando obenga Wera le roi de la forêt nini le babenga Wera le roi de la forêt Fally aza na mwana mwana classe makasi baje nini olingo oyela bato oh. Tobeta masolo ya nini? Tobeta janvier toke tobeti ba Zenith tosali tourne na biso. Kotangela nga makambo ya orchestre mosusu te. Nga naka uniquement Wera. Made in Wera. Fin cop. Made in Wera. Mais, mais, made in Wera, sko made in Wera. Yo moto oswala na Werrason. Po enyo ba Wera ta fungola motema ne pa bana. C'est comme si bana mosusu apamboli bango barumba ebeta bagénérique ebeta bana mosusu akangeli bango motema akozala mpe abwaki ne générique esali kaka mwa mwa une semaine moko boye elali baka neti ya bahéritier baka neti ya bamisi ebele boye bazobunda me esimba te. C'est comme si Wera aza motema polele na bana oyo ye moko abimisi te. Na bien mutu soki osala deya makambo sans fondement, par complaisance, toi tu veux prouver, on prouve pas l'éternel. Eya na eloko moko bocomprenaka te. Le roi de la forêt ana notion moko eza très capitale même na makambo nyonso tu so appliquer notion wana omona kozala victorieux. Gardez silence et moi votre Dieu je combattrai pour vous. Ntango yo ozoleka ofinga le roi de la forêt, le roi de la forêt toujours au silence aotala ke tu es le fruit de tes entrailles yo ai lota ozwa ata fina tra parce que le roi de la forêt alandaka te. Nzambe Nzambe mpe likolo osani maloba no moko ozoloba koza kwa fume to na likolo pa aniati. Bo bahéritier wana bafere wana bango nyonso tu wana Mulaya Lacoste wana bango tututu wana nde omonaka wana bona ayebi te baza na niveau le roi de la forêt te. Boni bafanti boke fo bayebisa yo baza bana akati bona mwana ata soso mabe se bikonde babe mwana no abebi so elamba mwana nde aza na poto bongo abebi so elamba obwaka ye mpo abebi so elamba osani obongisa kaka ti. Tala tozwaka babiloko mosusu ya mwana réalité te tomema yango na bamwana nini te ocomprendre eh? Donc na orépondre nanga te. Oyebi kende nde orépondre question oyo esali bien mwana réalité na mwana musique. Donc pour dire que na musique mwana azalaka te, c'est ça. Lia boleya nga na koloba na père spirituel no na makambo ani oya mpe na bato balakisa yo boulot ba bapère na yo. Voilà, c'est du côté comme vraiment na suka ya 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 émission, mais tout la question moko c'est du coup zala motema malamu lobango avec toute sincérité nde bozala bozalaka ba, ba leader d'opinion. C'est du coup koleka la TV, olobi mo eloko moko boye, ah toka ina nzela te bolanda esediko te, alobi kutu boye, alobi kutu boye, ekoza biso eloko mosusu mpe boye, ah olanda mise tel te, mise tel te, ya na voice moko boye oyo leader ya côté mosusu, donc JB Mpiana, oyo bato balobi ke abengi bacongolais les malades, les Congolais, vous êtes tous malades. Parce que par rapport ya leader d'opinion, est-ce que ezalaki bien aloba bongo? Parce que bato bakomi kolobela yango na ndenge moko boye ke asabote, afingi bato. Selon yo mpe motu oyo ozalaka leader d'opinion, oza intellectuel, par la jugement na kojuge te, mais ntango yo ata soki oyokaki yango te, mais moi je t'informe, mpo na yo c'est bien? Par rapport à quoi? Par rapport ya pesi ke non, ngai nakendaki na Guinée mpo na kozwa contrat moko na président ya wana pour na concert na ngai, mais alors quoi, les Congolais, vous êtes tous des malades, basangisi bato tout, donc soki oza Congolais na yo mpo oza malade. Zelanga baréaction na ye, baotala monde entier ezwaka. Boyo olingi batalaka na Bwende to batalaka na na Bokato na Paris te, yo ngai batalaka na Venezuela, na Vancouver, batala te. Chacun portera sa propre charge. Luka bato notuna bango, nga abetela masolo ya leader oyo aza, oyo afonctionnaka, oyo atourna, oyo makili esala. Oza éducateur à masse, mpo na yo, hein, tu peux dire quelque chose, Sediko? Ira oloba te ya mambo ya tatu na oloba te. Makambo nani? Oyoki? Nayoki bien te, Sedi. Prochainement. Mwa respect ya bato baotala. En tout cas bao bayokaki. Bayoki te. Baomatisa volume yango mpe senga ye moko bongo. Nakondi elo mo boye wana. Nayoki bien te. Effectivement, elo moko wana ebima ye mpe. Nayebi te, mokordo ekibumba osungaka kotana mpo nayokaki yango bien te, eleki bien ekibumba. Tolakisasaka. Ekibumba wana cordo ya site azala awa. Ah, ekibumba, c'est bon. Voilà, donc tosukisa la programme Maison Mère à camp formidable, parce que baozela yango déjà na babac. En tout cas bientôt loko ebeta lokwa mambo tosala ya te. Eleka école. Nde seju bafanti nazopekisa makambo oyo ko nde na boye kobetelanga makambo mosusu te. École yango yana. Ya Fally oyo tobimisa déjà. Ah, tika Fally afisa makambo naye na ndenge na ye ko. So baloba makambo awera koyanga na makambo afali te. Ah, na comprendre. Hein? Na comprendre. Fally, félicitations, trois trophées Zouaki, c'est bon. C'est ça la musique. Fally pi petit awera na comprendre. Donc on a polémique ezala. Et est-ce que c'est ça problème? Problème te? Hein? Ya lokwa mwana na ngiringi muno mune na koma pire jomo bwa muluba pembe bu. Siko yebisa ngesen. Petit mwana na problème ya santé ya bakota ba guitare mwana koma pire jomo muluba kuna. Est-ce que ça problème? Ce fallait remis pire Vincent, c'est ça problème. Oh. Dans la musique, on est fait une binemi baguerre. Oh, tout ça peut battre. Programme papa. Oh bon, programme en bongo. Programme papa, on est soda kangi mutu papa mikanda. Pour opesa ce programme ya Wenge Musica Maison Mère, ba répétition, est-ce que ba bi répétition spéciale ezali lelo mercredi, ba production ezali banda ou quoi? Ba production ezali, mais au penanto s'est captivé quand même était le roi de la forêt OK séjour moi ya 3 semaines, donc une semaine ou une semaine et demie à Paris, bon, en fait, en Europe, et puis une semaine et demie, Moussous, au sein de Cameroun à Chicago. Donc, les Alara, la famille, préparatif, parce que tout à l'heure, ma maman, je t'attends à cœur ouvert, ma maman Sylvie Mampata, je t'attends. Mouah, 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 de gros bisous, my mother. Des gros bisous à mes soeurs, Exaucé Glady. Tant on loba mes soeurs, bino bolinga o flatteur te, nga na bi poani na loba. Toyebi, yo za koma mwana wera. Toyebi. Si pona pe mwana bo a vida. Yo ka sini. Eh. Eh. Parce que koma mwana wera bo boyo. Kasi te bo a vida na bo a vida ne mutekuta nit. Akasi. Donc voilà, kalamini était formidable ba ba ozwa eloko ebeta lokwa ngo ezati. En tout cas eloko ekebeta lokwa formidable, toa na parking, toa na taxi jaune, toa na nzembo ya café room, toa na nzembo ya Nicodème. Ondi botikela moko mibale wana. Dauphin baza ebele, bato bakointervenir, bapetit Jenny bali, bato baza pene ebele, baza pene ebele. Donc voilà, nayebi ke programme yango wana, bacontrat eza, baniger eza, Angola ezosenga, mais le roi de la forêt azotala ke bajour yango mpe ke tellement mbangu, tolinga mpena bato bafete baélection na makambo tu ezala mpena na kati ya formidable. Donc voilà quoi. Voilà, les élections formidables, nyonso ekozala formidable. Soki oko remercier bato tout oyo basoutenir yo, et puis numéro bakoki kojoindre facilement, so maire apermettre, bien sûr. Formidable, oleka baniveau. Ah, wana le roi de la forêt aleka baniveau. Donc tienos pesa bamerci, boza ebele, boza ebele na États-Unis. Tosola na motu mona atiki tshombo, ah, komona ekimi ngai ma trop. En tout cas bastaff na nga tout ya États-Unis, boza wana, staff na nga tout ya États-Unis, en tout cas ya bino yango wana, on est ensemble. Ma maman Sylvie Mampata, la reine de Chicago. Donc Merci à Junior Mpidi qui était derrière la caméra. Merci à notre maman, maman GH, la maman de cœur, la maman de tous les enfants, et à mon boss Edo Amani. Hein, les propos tenus par mon invité, hein, il a quoi engagé Kaye, moi, ma question, na tunaki, ils ont engagé yo. Oui, Belle, tu veux engager qui? On dit mina. Engagé nga. Voilà donc, et engagé Willy Mata mokonde d'Espagne, motema ya Condé, big salutations à JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas, et aussi Nabilo Tubolingara Jemima Ibé, le gros bébé de la presse congolaise. Ça est fini. On se retrouve prochainement. Na Suksina, my daddy, my heart. Le gros gros bisou. Bisous, bye bye, à la prochaine. Nalingi nanga mot de passe mpona bandako navigue. Voilà, amis internautes, bonjour, bonsoir. Très heureux, chers internautes, de vous savoir encore trop. Malamu na émission na bino.